Fimbuna Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos sur Paris, ce qui se passe, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbuna Fim. Ouais. Top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, tout ce qui est cérémonie. Contactez Fimbuna Fimbu News avec Ken Piana, il faut là. Avec Ken Piana. Donc pète à la gâte à ma copine. Il faut suivre Fimbuna Fim. Fimbuna Fimbu News, Ken Piana officiel. Ah bonjour Serge, chers amis internautes et votre servante, hein, votre humble servante manique de John Nazawana, Nakozala. Tant que Dieu me prêtera la vie, c'est pourquoi je profite pour saluer mon pasteur Damas Massissa. Je profite pour saluer tous les longos, les mbassi. Moi, pendant le bango, na lingala, babi simbi, ya mon pépé, ya ma belé, ya ma ipé moto. Na on profite pour nous pesaye. Ma tondo mingi na fumu kimbangu vuzi akanda ndombe pour yende prophète na biso ya banoir. En tout cas, je profite pour saluer mon boss Ken Piana et je profite pour saluer le king, le hustle, le mara. Pour biso tout ça, la promotion et l'album, on n'a pas le temps de distraction, on n'a pas le temps de bêtises, on n'a pas le temps de regarder n'importe qui. Parce que notre album est sur les marchés, ça marche tellement bien. Ça marche tellement bien. Donc, l'engi na bungai et zakaka, to silici tembe. To sala kamusala opo na musique, na sala kamusala oyote. Pour na kende quelque part té na son na kei fona kende makama musala na sala ka musala té pona za la clando non na sala ka ba onyo so bozo benga bozo finga bozo sani moi j'ai pas le temps bon distraire nga na sala promotion album na nga ité eh na kumbisani ama pateme ya bolingo na tie maboko na moto balobi humanisme yeye bo moto bo ki wapi. Bah pardon, il y a Baba Oyo qui m'a waté pour Nino. Il y a Nani Koyo Kamawa. Ah, humanisme, yé, bon moto, bois qui wapi. Bah pardon, il y a Vegle Oyo qui m'a waté pour Nino. Il y a Nani Koyo Kamawa. Natie, ma boko na moto, qui l'enseigne ma pateme, ya bolingo. Natie, ma boko na moto, yé, yo. Bonne kuka champion, Crisco Louvoidi, yeyo, Prince Babia, yeyo, oh Jonathan Kadima, yeyo, un secret d'amour, eh, bah lobi botika ko distranga, na on préparé mariage, na on a tenté. Félicitations à le Mara, les trois fois Hazle. Eh ba lobby nana boduka motema ya Edi Badiata ngana benga kemi nana Badiata. Ça fait 10 ans Balia ka eloko moko. Le patron de tous l'artiste comédien c'est Sai Fiston Sai. Le patron de tous les artistes comédiens. Ba lobby Tess Eyale moi si ya mulai mukongwe telema. La belle Tess Eyale. La belle Tess Eyale. La belle et aller balobi ce qui tokei na restaurant de play na Belgique wana na en plein Bruxelles balobi restaurant de play chez Jean Cité la anti gigolo et liste comment mukuse Adèle Jogo la femme d'espoir bagou danger album na biso ezo marché très bien avec 31 rumba déjà nyon sotou batubazo yemba ezo beta ma partout. En tout cas félicitations, vraiment félicitations Fali pour Padikap la merveille tembe sili ndengo si saka tembe moto na temba kwe akanase po akwe ipe na se tembe sili ba komi na bango ba agent yaba clando ba komi na bango ba agent ya ba ambassade. Mais nous faisons la musique parce que la musique est en train de mourir. Ah Fali Poupa, je vous salue par Fali plein de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénis parmi tous les musiciens et la musique, le fruit de vos entrailles est béni. Saint Fali,
père de la musique congolaise, le roi de la musique congolaise. Soyez bénis parce que sans toi, la musique est morte. Soko zala kite de héroyo, Congo balobela kasu musique kite. Soko zala kite de héroyo, tozo beta wapi. Soko zala kite de héro drapeau congolais ya musique congolaise nde bazoniata. Mena tango eza kolata makaka lokola balongo, lokola ba mama balata ki bakipanvita, ba mama nzinga, ba mama mafuta. Batambola na mboka oyo na mabele oyo. Biso tokoli na mbonda moto mbonda na katikati biso tokoli bongo nous sommes des bantous des congolais tokola na mbonda na moto na butu ba koko ba sangani ba sobeta ba histoire hein ken piana e manike yo ba ko lancer au colonie ngana sina zui libanga na okene voyage ya musala ya clan doté nana tonté. On a aussi la promotion, il y a contrôle. On contrôle tout. Tous ont contrôlé musique, tous ont contrôlé ma voix. Il y a un contrat et belé. Tous ont contrôlé. Natie ma boko na moto et nous on salie ma petite mia bolingo mama nami kangi nzoto ya. On salie ma petite mia bolingo mama. Natie ma boko na moto et humanisme ye ye chérie au bois qui wapi. Bah pardon y avec les oyo ki mawate eponinyo. Yena ni koyo kamawa. Humanisme ye ye bébé au bois qui wapi bah pardon y avec le oyo ki mawate poninyo yena ni koyo kamawa natie maboko na moto kilosani ama pateme ya bolingo natie maboko na moto nga kilosani ama pateme ya bolingo natie maboko na moto kilosani ama pateme ya bolingo na mi kangi na nzoto nga malili elanga teme ya bonenga natie maboko na moto bone kukabala nonga aime moi comme tu longtemps bamba bamba na yo ngaye mesiko yo te tozo zelande libala e salama mira yo kito ya junior kito Jean de Pierre Badiata noble Ken Piana champion Kilosani ama pateme ya bolingo nga natie maboko na moto humanisme yeye bébé obwa ki wapi bafection ya manike oyo ki mawate poninyo yena ni koyo kama wa humanisme yeye louvoi di obwa ki wapi ba pardon ya bebe na yo yo ki mawate poninyo yena ni koyo kama wa natie maboko na moto enga kilosani ama pateme ya bolingo na mikangi na nzoto malili elanga teme ya bonenga na mikangi na nzoto kwete na ngai ezali bone kuka alongola kangande malili kilosani ama pateme ya bolingo ngaye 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 en tout cas balobi na lali bazo kanza na lali nzoka nde menasi na wei boyo ka musicien azo yemba hein bazo kanisa na lali nzoka nde na sina wei tozo senga bino kaka litoyi litoyi bo consommer contrôle bo se retrouver boyo kanzembo aziz makukula boyo kanzembo aziz makukula bo consommer bo comprendre que musala ezala ba kolonango musique ba misusu ba kota ka po ba tia trouble musique ba misusu ba ngala ba kuluna ba yaka po ba tia trouble o boye bango bazana soko critiquer bango ba bimiseli bino ba machette bazana soko critiquer bango ba tili bino na po ba yebi ko yemba te ba yebi ko composer te bazana public te bazana album te sur le marché bazaka kote kate jalousie na bango kaka biso toza ko composer tozo sala succès toza ko yemba na tie maboko na moto enga kilo sene mapate me ya bolingo
ngai na mikangi na nzoto louvoyer eh ata bino moko banzemba bo esoko yiye pa falite kozwango wapi hein sous les kuka koko di lasso hein banzemba boye soko ye penza soki fali ayembi yango te nani akoyemba yango ba parole ya kilo ba tali penza muta pusa tali muninga nabi Iyo matambe boye atali so parce que bien yo nde champion na bango penda ya bato pusu ba parole ya ndenge wana okoswango kaka et pa ya fali pupa bazo kanisa na lali nzoka na sina we okoswango kaka pa fali pupa aime moi encore kaka pa ya fali pupa balobi mère de mère dondoa nana ketchup dondoa okoswango kaka adore moi sina yo Balobi mi bali oyo babobozana ba, basi na bino nda ko bala bango bo adore bango. Iyo mo bali adora kayote. Mo bali alongwe na pota yo bala mwasi mususu seke. Luk salamu kilina yo. Salamu kilina yo. Salamu kilina yo. Ba parole wana ya yabo pesa litoy bo yo ka control. Bo yo ka control bo se retrouver. Bo longo la ba chaque control eza ata ozana kuit ata ozana kuit ya bolingo ninge nini. Atosa na souci ya mobali oh ya mwasi soko kika contrôle guéri contrôle c'est un médicament qui guérit toutes les blessures d'amour toutes les blessures du travail a opesa ba jeune congolais espoir na contrôle o se retrouver na nyonso tout non bo pesa litoyi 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 to na besoin ya litoyi bo yoka bo za la décité Bok consommé, bok piraté, bok somba, bok cliqué na YouTube, baba kriskez na YouTube, na ba réseaux sociaux ni on se bok cliqué, bok sentir que boza décité, de 0 à 77 ans, bok boza la décité, de 0 à 70 ans, bok boza la décité. Moutounion sont se retrouver dans le contrôle. Banamike, Mikolo, Bakoko, bon se retrouver dans le contrôle. Donc, contrôle, penza, eza album, oh, to yebite. To koskout, eza na moto, ezo beta kaka, mais contrôle, e yé na moto, oh, to koko kate. Eh, tanto kena, kene koune pa mindele, ya moni ango ba wash wash, eh, bino nyon sont kon beta ba shogez. Talana musique no binezo kenende ngene boza boza raba musicien biso ye bakate ke boza raba agent ambassade soto ye bakke bo pesa ba visa nde boza la na ambassade boyeko soto ye bakke boza la ba kuluna nde to problème no ba machette boya na musique ndenge nini me bozo kokate ba générique na mino ezo simbate hein kiriku e petit Kirikou est petit, il fait qu'arrêter les gens. Kirikou est petit, la musique, sa musique a échoué. Kirikou est petit. Kirikou est petit, Diambe Belena Moutou. Kirikou est petit. Kirikou tellement qu'il est petit. Complexé, Kirikou est petit, il fait qu'arrêter les gens. Kirikou est petit, Mousselane Kokangisa Batoué. Kirikou est petit, musique naye koufie. Kirikou est petit, orchestre koufie. Tellement que tu es petit, orchestre koufie. Kirikou est petit. Kirikou est petit, mususu akonda eh. Kirikou moko mukuse mususu akonda. Kirikou est petit. Kirikou est petit. Musique koufi eh. Kirikou est petit. 30 chansons wa piango. Kirikou est petit. Mususu générique foute. Kirikou est petit. Bossa musique. Bosa la musique, botika jalousie. Toza koyemba, tobimisi album et réussir bolingi nini. Même nzambe, même ba angelou, baza ko applaudir les mara. Même ba angelou, bazo yemba. Hein? Ba angelou, bazo yemba banzemba fali. Même les 24 vieillards, tant baza ko adorer nzambe, baza ko yemba. Aime-moi comme tu l'entends. Hein? Aime-moi.
Bangelou, bazo emba MMO, pour Nzamba lobina biso bolingo. Hein? Fali onion mi onion mi otalisima. Fali o fa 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 onion mi onion mi otalisima. Ya na bangelou. Et na 24 veillard bazoyemba. Kilo sanyama pote meya boli mikolo adoration nzambe yango na 24 veillard bazoyembela nzambe bangelou bakomi ko adorer nzambe na banzembo fali bozo tala niveau bangelou ba changer adoration bakomi ko adorer nzambe na banzembo ya contrôle tellement le kikitoko dondoa mère de mère dondoa dondoa na yo babi ba mère nion so ba madame nion so bo dondoa 100% bandal ba madame bo dondoa joli maya la dondoa babi o oh, adet joko ba gu danger dondoa oza bo ya père dondoa babi manik de john dondoa na brown cook poza bo na e dondoa babi ken piana pe mère a dondoa eh yo bandaka na ye wapi yo bandaka na ye wapi pole lo ya ko dondoa eh biso to so dondoa e Tozo dondoa. Kirikou est petit. Ah, Kirikou est petit. Ngana moi ça moulaï na kogumba matete me makolo pacifier à long jam. Moi ça mon Congo Téléma, Manik de John, maman la prince Babia, maman la Anandonga la fille du roi. Oh kokate. Bon consommer contrôle album na Bino, à l'album du peuple. L'album d'un vrai Congolais, l'album ya mwana ya Ekonda, l'album ya Baluba, l'album ya Bangala, l'album ya Baswahili, l'album ya Congo Mobimba eza contrôle. To contrôle bango wapi bango? Wapi bango? Na marché. Bazate. To contrôle bango. Avant obimisa album Esimba, il faut osenga pardon. So osengi pardon te. Bouton. What biso to sola na nzambe? Biso to sola na nzambe. Le tout puissant. Eh? Nenge zawana, ngai manike avant ngai na nzima ke mutake poto na nzela ya malamu laki sangai passeport na yo na visa. Nga sola ki bo bimisi pas visa. Nga na lingi pe na laki sanga passeport na visa ya France. Soko la kisite oza klando nga poto klando na okendete baka nga singa na loketo na leka na mer glacial te na obanga nga passeport na visa ndenge grosse moulure ala kisaki bino pe bola kisa passeport na bino na visa ya France kena zwa ki visa yango na kendaki passeport na visa soki na moni yango te obelela okota ovanda un nya soso kaka de coq. Kaka de kok. Ngai na kena poto ya ndaku na biso. Bato nyoso bozolo baboyebi ngai te. Bande konanga nyoso za na poto za ngamo na kishasa na bana. Ozo comprendre. Alors, na za na temps ya jalousie te pour papa na ngai a foutela nga billet ya poto oyo ya njili za 20e. Ngana kenda clandote na fa bande ko nanga pe ba kenda clandote wa ngola o ba te ngana biso ba passeport na visa ya ambassade ya Kinshasa ngana za na bezo ya passeport na visa na yo publier yango passeport na yo na visa batu ba okene na ressemblance bwana valeur te ba clando ngana ke pota clandote na okene te pota clando na okete ngana ke pota musala na ke na sali musala na zungi. Ah bon, que bon, bangunda, on a bien son affaire. Toi, y'a mis bateau belé. Papa, mais là, chez quoi, là, toi, y'a bango soutien. Eh, bateau belé, bakenda. Toi, y'a bango soutien. Bon, kenda ramu sala, mais musala, on boko la place, on boko sala, on soutien. Pour aller boko bangunda. Boko bangunda. Ngana on kenda musala, na zongi. Bon micro, na mesé, na on tellement ma casse. Elle a un micro kotangai. Elle a un micro kotangai. Elle a un micro pour les cotangai. Naïe m'barbanse mou ya contrôle. Naïe m'baka tokos. Hein? Elle a un micro cotangai. Naoke ne poto ya moussala. Nazan a besoin. La ki sabiso passeport na yona visa. Passeport na yona visa. Sala le fou nous mettons en a besoin ya passeport na visa.
passager clandestin na kokendete mundele abina bozo kotela mindele ba clandestin bozo kotela bango na ba terroriste o ba mabombe boma bana bango clando na okendete nazana besoin bola kisabiso passeport na visa na linga abino mingi ya choisi matata o petit nayo hein ya Viviane Nzumba ya Gabi Wabelo hein Claudine Louyer de la sagesse hein Nengeza la cadette Jogo la femme d'espoir Angel Musoil Makizembe moi ça kitoko kokwa Rafat Makizembe Poli Lumumba moi na héros national Balobi Nathalie Neymar en États-Unis Balobi Tess et Yale moi si ya kitoko Jackie Manzala Balobi Mini Market na Bandal et pas ya Nicole Aurélis Chansimba qui sont comme un mini market balobi na Bruxelles tozali na restaurant ka moko chez Jansi Tela restaurant de play anti gigolo Jansi Tela motema ya mama anto na kishasa to na restaurant moko balobi catalogue plus et pas ya nana boduga oyo nyonso ya moka bazo lamba ngo ya kitoko basakata oyi donc ninge zawana soza na posa oli ya limbondo soza na posa oli ya bo restaurant zaka moko na kishasa catalogue plus je vous aime beaucoup hein na tie maboko na moto balobi Bruno kibila mbongo ya propre hein Bruno Lubika, mbongo ya propre. Bruno Lubika, mbongo ya propre. Bron Kuka, monsieur de moi, merci beaucoup.